Alléluia, alléluia, shalom peuple de Dieu, shalom, shalom. Mbote, mbote, papa, maman, mbote na yo, na kombo na Yesu Masia, mbote. Bana nanzambe, bikela mona Yesu Masia. Bozali bongo liboso ya television na bino bolingaka. Aziza Pembele TV. Ndeko, umela na bolingoyo. Chaque dimanche, oyeba kina 12h, même anomalie ezali, tout ça la ke fort. Ata mate ete mingo mwate, tout ça la ke fort na équipe mobimba ya H, ya chaîne na bino, ko pesa bino matea. Ozanga kate, continue ko soutenir yango. Chaîne na bino eza télévision na bino. Mais ko bosa na te, ko partaja kaba message oyo. Eza ko te ya sango malamu. Kubiki sape mabota mususu. Kubosa na te. Soko sabone kite. O sabone. Kawana sabone. Bamisu bazo katsaku soka sabone. Baba nakokata ye mbongo. Baba nafuta mbongo. Te. Ezali gratuit. Oko fute loko te. Kaka musapino kawana. Na kombo na yu masuya soko cheka sabone. Oko mi mambre. Na kat na chaîne. YouTube. Kolo chaîne. Basara kaba makamnus tu pote to zala na katne na television na biso bola na matea asenga biso ba membre bazala ebele pote chaîne continue ko pousana yango moni to répétera toujours bo s'abonner ko pousana te ko partager pe ko aimer ba message ba commentaire bino bochaka ba yebaka donc bochaka ba commentaire e malam ko la ko pambola yo ezali ko panza sango malam o pambwa mana kombo na Yesu Masia. Balinga mi abana na Nzambe bikelango na Yesu Masia ezali ngai bongo bo mesano prophète Nabino Pembele Aziza. Oyo nkolo atindaka liboso na bino pona kote ya sango malamu. Na bo mesano na biso yambo to kota na matea na biso to songi saka matondi ngai na yo elongo pote nkolo abatela asunga. Amen. To bondela. Yahweh na bibele Jésus-Christ. Mulinga mi malamu. Tata, oyo bazako tala, pe bazako yoko message no bazaba sumuki. Pe ngayi mouni nazako sako la mosumuki. Tata, soku yoko tala bo keseni. Soku yoko tala masumu ya moto, nanya kubika. Na sengi tata opambo la moko na moko pese, bo yipi. Matoyi na bango tata, e yoka maloba oyo. Ata 4 fois, 5 fois, 7 fois. Pe, eza la grave na kat na mitema na mouba mouni sango na misala. Tikate tata direko yi bandili pe suka na maboko na yo. Na kombo na yo tata pe amwana mmosatu na pambo ni nyoso na libongo. Amen. Amen, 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 amen. Amen. Ikela mona Yesu Masia. Matea ya mokola lelo ezali na mokanda ya Luc. Chapitre 21. Verset 9 à 11. Na bandeli. Matea na biso mokola lelo ezali na mokanda ya Luc. Chapitre 21, verset 9 à 11. Natangi bongo na kombo na Yesu Masia, makomi. Et l'obinini. Quand vous entendrez parler de guerre et de soulèvement, ne soyez pas effrayés. Car il faut que ces choses arrivent premièrement. Mais ce ne sera pas sitôt la fin. Alors il leur dit, une nation s'élèvera contre une nation, et un royaume contre un royaume. Il y aura de grands tremblements de terre, et en divers lieux, des pestes, des famines. Il y aura des phénomènes terribles, et de grands signes dans les ciels. Parole du Seigneur Jésus-Christ en ces jours. Amen. Balinga mama na nzambe bikela mona Yesu Masia na bomesono fongola matoyi tango to kota kana makambo na nzambe eza kama kambali sekite za makambo milimo na bato maloba pe makomi ya mokonji na bakonji nde Yesu Masia yambo ya kobanda koteya
tel que ba communiquer ezali pona ko pesa bino. Thème na biso, thème ya mateya lelo ezali panique totale COVID-19. Panique totale COVID-19. Ko banga ya somo. Panique totale ko banga ya somo. COVID-19. Balinga me bana nzambe. Ya liboso ya ko démarrer mateya ya mokola lelo nazana message prophétique. Oyon kolo ala kisaki e pay nangai mosali ya kolo yusumasi ya ne prophète nabino. Message wana na koki ko bomba ngote po na bomba ki yango itigali lokola ngamoko me na joie ki pression. Message ezoma ki jeudi. Ya le 21 janvier 2021 oyo. Donc le 21 2021 oyo janvier oyo otozali na mois oyo. Bana na nzambe na lala ki vers 16h. Na kiko système mon muke na zoyo ka voix zolo bananga muta zolo ba prophète yebi sabana na nzambe yebi sabango ke munguna diabolo année oyo 2021 azana posa amela makila ya bana me bana wana bazaba mineur azana posa amela makila ya bana me bana ngo ba mineur bandana 0 année ti na 17 ans pour mineur azana na 0 ti na 17 ans mais plus bana oya ciblé bazana age oya ciblé mingi bana age ya 6 ans ti na 14 ans ane oso bo kebite bana age wana boko mona makambi ko leka na mokili mingi mibali penza te me bana ya basi na entre 6 ans 14 ans yebisa mabota babondela yebisa mabota babatela bana pe na musuni parce que munguna za na posa sala makama be na bana amene bana nzambe na yoka ki message wana na lamuki me na tato la ki yangote ile ki 3 jours après seigneur ayi ko ibisanga jusu na ibisa ki yo message pour kolobi yangote yango bana nzambe lelo na leki avato banda matera biso ko yebisa bino pona nga charge longwe l'essentiel na lobi malako na ye bobate la bana mukiloyo bana ba okina na bakelasi bana ba okina ba centre de loisirs bana na biso to yebite mungu na zoka na nini oye mukile komi na makabe bele ba vacciner na biso bana ba sala biso so nini satana ligi bana mike makila ya fresh to yebite na sens nini senera lobite na sens nini na nini a lobele inga ite ma lobele inga ke bokeba satan atana besoin mais la makila ya bana pa baby sa bana bo batela bana bo chabana ba mabondeli bo zala kana ba priere elongo na bana bonde la kachaka bana na kata mabondeli c'est très important na bandi boyoki yango na komana izumasia. Deuxièmement communique mususu na zopesa bino avato bana matea seigneur aye na jeûne et prière aye nango ekobanda mokolo ya lundi le 8 février et aussi là vendredi le 12 février donc 5 jours lundi mardi mercredi jeudi vendredi jeûne et cili 5 jours jeûne wana eye pona nini bokoyoka na kati na matea de 6h à 18h tokoliate tokomelate sauf moto abelaka na mwasi ya zemi nda kokosa la gente et puis ko sala gene ya liko la greffe de la fente gene simba na mabondeli na ba priere ezani ni
12 pisomo Seigneur a pesa ki biso wana koko zanga te matin midi soir. Soko zanga bon du biso bakisa bakisi me wana koko zanga te. J'ai les prières pour na makambo oyo ezole kana mokili. To bonde l'ankolo a bongo la citation kolo batela kolo sunga parce que to zanga citation mala moté. Boyo ki titre pe ya mateya pe boyo ki thème thème le binini panique totale COVID 19. Donc jeune yo ezana tina. Biso nyonso moi si mobali mwana boye bisa basa la jeune oyo pour te kola bongo la citation. Citation ezama b. Moto molimo amonaka. Amen. Nabanzi boyoki yango nabanzi bokotosa. Boye bisa bande komo susu. Bokabula matea, boyebi sabango. Pote nzambe asala. Soki nkola pesi, ayibi. Danje zali, banani, oba, bako salamo, banani bako salamo te. Men nkola yibi, nenga bat laka, banana ye. Eza makamu na nzambe. Amen. Boyoki yango da dat. Douzu pisom. Oyo, epesa maki na matea, oyo yutiko leka. Ya encombrement, babwa kanani bati kanane et pesa magi ou bien na quatre na chaîne na YouTube sokotali message prophétique ya le 2 novembre 2020 au koti et ya mabondi le sene pesa biso to bondi le mabondi le ngoza na période ni noël a lobi na biso période to zo leka période to zo leka pesa biso banda le 1er novembre ti to ko koma le 30 mars a lobi na biso ko na lobi na biso tous les canaux zone de turbulence. Zone de turbulence, et ça va fléau, et y'en a ba calamité, et y'en a ba kamande na denge. Yango siko yo mateya eye, kabula mateya oyo, pote boyoka, nakombo na Yesu Masiya. Amen. Mateya eye kolobanini, tango boko yoka, ba soulèvement, moukilezo ko telema, batu kuna bazo telema, batu bakumu ko loba loba. Batu bakumi konganga nga batu bima bima na babalabala, batu sa ba marche. Bazo yu kila suba konzi na bangote. Tango boko mona, mboka oyo na mboka oyo zo bunda. Mboka oyo bo yu kotosa oyo. Tango boko mona banzala yu kota. Tango boko mona mabele sako ningana, ba inondasyon, ba tremblement de terre. Tango boko mona ba peste, peste zanini malade. Malade wane zanini, peste zaniba malade. Lokola, ba grippe, ba Ebola, pe oyo bozo leka ba COVID-19. Alléluia. Tango boko mona ba signe na likolo ba liko salama. Menan to komina sukateza ibande likaka ya makambo. Bien aimé en Jésus-Christ, mate est clair. Donc, ya bazo limbo na bino, ndenga yebise bino kreto zo leka. La zone de turbulence. Tout zone de turbulence. Turbulence, et même ma maladie, ma microbe, ma nzala, ma guerre. Oya sala moutoumabe, oya sala moutoumabe. Nde zone de zoleka. Sika, mate yeko yibisake, panique totale COVID-19. Ko banga ya somo. Nani a zo banga te? Mokili nyonso zo banga. Moto nyonso bazana kimia te na bato basambelaka. Bato nyonso bazana kimia te. Maîtrise za te bangoisse. Ba intimidation. Ba panique. Ko banga père. Fwa kondima ya bato zo kita. Po bato zo yeba te likamboni ni na mokili. Likamboni zo sabe la biso, likamboni zo ye la biso na mokili. To zo yeba te. Panique ezali. Amen. Bana na nzambe, ba intimidation, na ba panique, na ba peur. Ezali nini, likambo mouta zo vivre, likambo mouta zo mona. Mouta koki angote, akomi panike. Ezalo kola. Ba intimidation mousou zo zali. Ozo yene sika mokbo, elukola ndako. Ba komi o che mechant. Ba che dese ya mboa. Me mboa zalakane wanate. Mais pour pas intimider yo kaka papa ko babang so kaka ke ko kota wate pour mbwa ko soyo. Alléluia.
mususu ezali nini moto aye na revolver mais revolver yango eza nango jouet ya bana atie na mutu boye abiso ko bouger na tirer yo koti angoisse au koti panique au koti ki penekesi ozo banga orgue eza nango arme fastrice arme ya bienté ya lokuta donc bato bakoko banga sabino bato bakoko sabino panique bato bakoko le papa makamususu ya solo na ya solo te et paniquer bato. Alléluia. Bana na nzambe ezali kambo moko balamu te. Soki mutu aza na panique, mitema ya bato na moment oyo tozoloba eza na kimia te. Mutu nyonso azobanga nini liwa. Azobanga nini mwana na yakufa, abanga mobali na kufa, abanga nini mwasi na kufa, abanga nini mama na ye yakufa, leki na yakufa, ndeko na yakufa pona COVID-19. Panique totale. Pourquoi? Parce que mukile zoloba na gauche à droite tozoye baté nani alobi nani nani alobi nini nani azana raison nani azana raison té la preuve année que malade yango yaki COVID-19 et yé ezo ningisa mukili mobimba ezo souffrir na kat na maladie oyo mukili mobimba passe côté na kat na maladie oyo mais ba trouver le biso soki vaccin ya mbangu. Mais bango moko bazoko ko déterminer te vaccinango soki ezana be fait secondaire to ezana be fêté je ko sala nini kaka bazako pesa bato pona nini bato bazo zongo panique totale bato bazo zwa kaka po bazwa kaka po ko banga ekoti na kat na bato bango moko baza sûreté malgré to boyité bana na tsambe maladie ngo pesa li to vivre mais panique bazo ko tsa bato mususu ezana intérêt na bango. Et ça n'a intérêt à binoter pour n'a kaka moukili et ça la panique. Bah, on sera bilo comme sousou pour ba lingi sa sousou batou ko leka. Bah, nan sa mbébi kelam na isoumasia. Malade yé na moukili zaka COVID-19 te. Bah, malade ko leka COVID-19 et zala. Est-ce que COVID-19 a kotre mana ebola? Ebola, tango zo joye kwa, tango wane zo joye kwa, pouloupoule bandi yoka wana, kana, et zyo na tango na poko koufi. Mais COVID est un peu de temps, l'hôpital, ok, bako peu de tout, mais Ebola, te? Mais panique, ou tu vois, peu de banga, na ba bino ba de temps, banga. De temps, ba malade, peu ya suka. Ou ya na de temps, un peu de comprendre te. Mais nani de temps, na intérêt na kat na panique yo. Ba mokili, Satan, na batu na ye, ba maniko profite, po. Ba détruire le monde. Ba vani ko profiter, ko paniquer, ko faire paniquer, ba tout ba zana kimia te. Alléluia. Ba nan ansambe be kira mouna yesoumasiya. Soki tout allait bien. Ba lui nini ba zui vaccin. Mais vaccin go bango ba zui. Kuna ba lui ke ezo yede ba tout. Mais à part vaccin ba zui. Malade yango. Oyo bozo yoka COVID-19 et yoko batisama. Ndenga moli mouna nzambe pemaki na kati nanga na ye, moli mouna nzambe e yako koyebi sabino ke na le 1er novembre ke tango toko koma na janvier février 2021 maladi mousousu ko ya pote ou ya puye COVID-19 pou sa ba dega koleka bat mou mouna gole kwa le sikli yango tozo vivre siko yo siko tango basele ba vaksye ba gongo ba yiba ki teke maladi gongo ya. Tokumiko yoko ba variant. Yandenge nandenge. Variant anglaise. Donc, eza suka na Londres bandeko. Wazako koufe eza de sekite. Variant sud-africaine. Na sud-afrique kuna batu wazako koufe eza de sekite. Variant japonaise. Suka to yebite. To yokumiko yoko asuko variant brésilienne. Eba kisame. Siko ba variant monsusu na de bimite. To yebite. E lingolo bandini. Panique totale. Panique totale siko yo. Mais na ba vaccin ba bimisi ba na nzambe na kat na ba vaccin ba bimisi mukili e bimisi po e sauver monde mais pour na ozwango e komi problème lobby na yo ki président ya sud afrique abando loba abe za normalité biso to sa pela po sa na afrique to zo vaccin wana mais ba to ba na mbo ba pays yo ya mbo kangi ba vaccin so sombi yango bo kangi yango. Mais bah tout temps so bela bazala bango ebelete bo kangi ba vaccin comme na bino suko biso na bamboka na biso to zangi
tozangi vaccin siko toko sana nini. Panique totale bana na nzambe. Panique totale. Maudit soit celui qui se confie à l'homme. O tiemu tema na kat na vaccin siko vaccin opozo ango ekomi mantata. Balobi ba vacciner bato. Mais pour te moutage à vaccin siko yo. Ba monsieur soko komi ko sala ba demande na ba centre. Ba koko na ba mibanga ba sala place zate. Yoka siko nek ba zo sala ba komi ko profiter. Donc mondo yo l'état na ba tumsusu na ba esprit empire na ba tu ba science na ba tu ba sala posto ba bomba mukili. Ba komi ko profiter net ba tu kanga kanga ba vaccango pote ko bang sana ba tu po ba tu siko vaccin zate malade pe yangwana. Vaccango pe ba tu ba zo luka ba zo monate. Siko yo malade se yeliyo yo ko sala nini. Pour vaccin peu au lundi là yo malgré le but que sur mon ma bise le vaccin n'a pas encore vaccin mais joie sur le vaccin vaccin vous attend vaccin perdu panique totale si quand on joue batté beaucoup qui m'a wapi beaucoup qui wapi malade pays on va varier ça goya confinement pays angoyo bah comme il co bangé sa bateau co confiné bateau co co tu beaucoup mais le col là-bas n'a miqué comme maté va changer koutou va comme koutou que va comme ko jodi soko soza na train même soza na train même na métro o tchem masque bo solo la té binonyo tout langage de sourd bo comme ka yoka panique totale ba boyi ba solo la bon soko ba boyi mais na carte na ba train on ba contrôler tant ba kota soko contrôler pe abene le bagana ki baba pour tirer la baba, souka, tara ma gamboy. Sous vos talons, ils ont tout dans ma colotte. Malgré malade, ils ont allé. Mais bah, comme ils ont profité pour te, bah, paniquer, bah, tout, bah, sakana, bah, tout. Bah, dans ça, bah, je me suis dit, malade, oyo, bah, comme ils ont profité, bah, kangi, bah, stade, bah, kangi, bah, hôtel, bah, restaurant. Ba sali oyo nyo so sport. Ba sali de cinéma. Ba boîte de nuit. Ba discothèque. Ba bar. Ba sali de fête. Pour n'en ça, ba mariage, ba anniversaire. Ils a fermé. Ba sali a concert. Ils a fermé. Nyo so tout. Pause. Pour n'en ko panike moukili. Moukili panike li sous koleka. Ba tout ba lenga li sous koleka. Alléluia. Tant que le vaccin, moutabo lenga, a quel jour vaccin. Si vous avez lenga, vous avez besoin de vaccin. Mais vous avez besoin de vaccin, vous avez vaccin. Et comme il y a, oh non, dose de zamouke, et comme il privilégie la bâtie, vous avez besoin de malade. Mais si vous vaccin, vous privilégie, vous avez besoin de mikolo, vous avez besoin de hôpital. Mais si vous avez besoin de yo, vous avez besoin de bika, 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 vous avez besoin Bikile yemi na Yesu Masia. Boyoki na matea. Quand vous entendez parler de guerre, tango boko yoka, baso le bleba guerre, baso le bleba soulèvement, soulèvement yango ebandi déjà. Kalate boko vivre ba soulèvement. Parce que peuple ako kokate, peuple mousou bande ko kokate. Bo moni na bamboka lokwa bolande, bato babimi na balabala ba trouble. Soki boke bete, soki to bonde linzambete, boko mona mokile ko ningana. Trouble ko kota. Parce que batons sous batons coca souté batons sous batons la souka panique tellement léki batons sous angoisse que bande sa batons léki batons basa kimiate mukemi ko bakangi mukemi ko kubimate mukemi ko sa batons mukemi ko la banamiki panique on a siko batons sous batons ko soulever balingi souté batons sous batons ko boya batons ma troisième confinement bakangi la bande bandako yoka mukili ndenge komi ko tambola ndenge basa on a batons sous batons se soulever batons ko kate. Bah lui, ce que tu recouvres, tu recouvres la maladie en gros, et l'équitro, c'est trop. Bon, quand il y a des barres, bon, quand il y a des gens, bah, tu vas y avoir un poste à Bissingo. Moi, il y a des Bissingo, zate, bah, tu vas y avoir. Alléluia, bien-aimé en Jésus-Christ. Ce que j'ai moi, en Zambé à solo. Ce que l'on a en Zambé à solo. Ce qui pense à Zambé à santé à solo. Nabanzi. Moi qui les ai jetés à yom. Nabanzi, moi qui les ai fait comprendre yo. N'engénie ni motazali. Mais, Yezu Masia yé na matière, kouribi, c'est de gué. Tango boko mona mokili koumi ko se soulevé. Tango boko mona ba guerre. Tango boko mona banzala. Tango boko mona ba kamandé na nenge.
Ne soyez pas effrayés. Effrayés, les gens, Bobanga, te, bozala paniquete. Banani, ou bakozala paniquete, ne banan nzambe. Ne matea, ou yo seigneur yeli katminoke, bozaban nzambe. Boaba sant na yesu masia. Bokumuko banga, bokumiko panike, bopona nini. Tananini bakumiko panike, balobi nini. Balobi ke, sikoyo. Na yoki mboka lokola Belgique, balobi ke, balingi sou te ba Belge, ba bima. Mouta koko voyage sou te, yoka panique. Donc, beaucoup quand on a marqué là, mouta voyage te. Et puis, bato, n'allemand les une décision que, bah, bato moussou, to, bah, bah, étranger, bah, kota n'amboka la bangote. Mbo, moni mokili, n'est-ce que mou tambola. Pour n'y ba battre la maladie, mais maladie, vous en a quatre n'amboka. Bah, quand c'est que mou paye mouta koko, c'est bon maladie, bah, or, bango mou na quatre n'amboka, nan ou ba maîtriser maladie en gote, nan ou ba si j'en gote. Soko to tali mboka o ba bengi suki Irlande suki mboka nini wana ba confiner ba to mimalade to e baksami koleka. Soki boko ye ba teke nzambe to Yesu Masiya azali. Ba na nzambe mokile bando tourne to bando ko rompoin. Paske ba to balingba luka na ndenge na bango moko. Orke sekure wuta kaka na kat na nzambe. Sekure wuta ba vaksin wana te. Sekure wuta na kat na bakis na bango te. Me sekure wuta kat na nzambe. Le colo basa ko comprendre te. Le colo mo ki lezo comprendre te ke ezama kam na nzambe ete. Soki ata bango moko bato basala ki vaccin wana. Soki bango basala ki dikambo wana. Me ese chape bango. E bungi bango na maboko bazoi basu. Bazoi bandika ko kontrole yango te. Po ba varia ekomi ko deka. Bande kona kat na hôpital. Ba hôpital baso ko koufati siko yo. Ba baso ba contamination. Me ba na nzambe. Bikerem na Yesu Masiya. Bosa bana santu na Yesu Masiya. Kola yiko yibisa minoge. Ne soye pa efreye. Efreko. Bobanga tebo longo la ko banga po. Makambo yo. Yesu Masiya sa aloba ya ngo. Bandane bako banga bato ba saki predite. Bato ba bongama te. Soko saki predite. Se le moma. O se repentir. Se le moma. O melenge la. O bongama ka. Paske. Paniko yiko te kat na yo. Muto asambe la ka. Ako panike lo kola mouto, mupagano te. Mupagano to tala. Bo mengo na ye. Mituko ya sombi. Bandako ya tongi. Makambo inyo su ya sali na kat na mokili. Malani ye zoye kaka mupepe zoye kaka pan akufa. Azo banga. Bebe soba na nsambe. Eya lelo, eya lobi. Toko banga lo kote. Toko banga lo kote ban na nsambe. Pourquoi? Yako banga banga. Pourquoi? E singili kat na bino ban na nsambe. Bolongo na kobanga. Mukileza panike paske bango ba yebi. Ba yebi oyo bango bazo luka bakamane nene. Me, bana na nzambe bi kere mwene Yesu Masiya. Eza, Yesu Masiya. Ako ki jamais, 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 et jamais. Atika oba woya yeba mpate. Ah, bien aimé. Soki yo zaka reconnaissant te. Soko yo reconnaissant kabato te. Mais Jésus-Christ, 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 mouta le qui est na reconnaissance, azali te. Mazou pe sabino, occasion, dernière chance. Yambongwana, bo changer, bato, changer te. Bato baso comprendre te. Bana nanzambe. Bo longola panique na kat nabino. Longola panique. Longola kobanga. Yo kanisim nyong yo tambo la kwana. Ba tre yo zo kota. Ba supermarché, ba Lidl yo kota, ba Aldi yo kota, ba Carrefour yo kota, ba Wenzo yo tambo yo kota. Yo kanti mikrobe zakat na yote. Tozo me la mikrobe wana meme na mai. Tomonia ou bat wasi li test na koka, na koka tome na ka. Ezo na COVID-19. Bo shiko, paniko yo kosa la yanin. Eza partout, tam sou na bandou de tozo liya. Eza na COVID-19. Donc nous devons aller au mikrobe wana, eza na nzota moutou nyon so. Mais yawa azo bat la yusuko yu, au côté na kat hôpitalité, eza mgoro nan zambé. Nani angwa zo mikrobo te, même na kat anta, to sa na ba na babima, bazo ken na klas, bazo zonga, bazo zo, ata to tche maska, to tche, mezo ko kota to zan ango, maladi yo evani kat na biso. Bouba nga zambé ko, bouba nga Yesu Masiya te, azo bat la, azo sunga, ba nan zambé. Mais si ko, tango mokilezo komprant, azo lak saka ki bon,
Ba tu comprendre te mais tika na sala be fe tika na sala makam bango ba sala be intérêt na bango ba teka ba vaccin ba teka ba vaccin ba zo ba mbongo na ba mboko isona makam kamala de ba to ba bena le susu ko leka pote ba sala ba pib na bango ba kasi ba bangi sa ba paniquer ba tu ba to ba no paniquer po ba to ba koma kimezate o ba to ba zo la na kimiate ba to ba zo banga banga ba to ba zo ye ba susu te makamane na ndenge donc panique totale. Nani ya kolenga? Isa yon mtu hibi Yesu masiyate. Bala nanzambe. Na repete. Yawe akoki kotika mpate na ye te. Yawe aza nyoka te. Oyoki. Nzambe aza nyoka te. Pe aza otrish te. Pourquoi na tangi bani ya moyo? Nyoka soka boti maki. Atika ka maki na ye. Asimidela akina ye. Maki nenge tika ni wana nenge kopasukila. Mwana nyoka tanga kubima. Mwana bendana. Mwana luka vina yo mama kenda. Atika maki. Yesu masia la nyoka te. Katika minu kaka nengu wana. Otrish. Ndeke wana pomona kwa wana memakabatu. Wana munene wana. Na desert. Azaraka soa boti maki. Asirveyaka maki. Na itatara maki. Atiko chika ngu. Na se mabele ya moto. Mabele ya desert tango yaka. Pa. Mwana pasuki. Mwana tango lamuka boy. Mama zate logo zate ako debriye ye moko na kolia ki ako mo komi lukola ndeke. Nzamba pe mila bango sagesse. Bo yebi mayele. Me yo ozali sou surveillance ya Jésus Christ. Je suis la lumière. Alléluia. Na Jean chapitre 8 verset 12 à lui. Je suis la lumière du monde. Celui qui me suit ne marche pas dans les ténèbres. Il aura la lumière de la vie. Soko landi ye ya ako lakisa yo lumière ako lakisa kimia. Ayeko yebe sabiso na kara na Jean chapitre 10 verset 11 albi. Je suis le bon berger. Le bon berger donne sa vie pour ses brebis. A nzambe na nguya Yesu Masiya. Ako mi ako pesa bo mo inaye ponantina na bino. Ye wana supaki makila po bino bo bika. Makila wana supaki ya mwa pamba. Ezali po yobika te. Makila wana pote yobika. O mona boko nanza makila wana supaki ya pamba te koza aperti te. Bénéfice, ça dit yo, les lozo tambola, les lozo loba, les lozo bo somi, les lozo kimi en amouan anzambe, bo kansa tike bino, non, bo tika ko panike, bo abana Yesu Masiya, bien aimé en Jésus Christ, ayeko loba siko, ayeko loba pe, que je suis la résurrection et la vie, celui qui croit en moi et vivra même s'il meurt. Oh yo, ngay nazali, résurrection ngai na sekou sakabato même covid de juyo même malade de juyo ya wazali résurrection ya ko sekou sayo ato koufi na covid moko vivre albi vivra bakundi poso pamba mais am na yozo vivre intérêt na biso yangona albi je suis le chemin et la vérité azali nsera bolanda ye Yesu Masiya ya azali chemin vie pe vérité bana nzambe ba wona bakou ko bande sabato ko pe sabato peur total ko yib sabato ke non siko nenga sali awa oko voyager les sous te so ngo voyager faut na passeport sanitaire ba sali passeport moni na nzo beyib sabino bo kita bo mata vaccin oyo toko jo yango parce que za planifié makam na bango nyo tout toko jo yango mais yango na ba juste décision yo siko yo amen yo siko juste décision ok ndi na Congo to ou ok, sala voyage na yon na Congo. Mais au gozonga te. Sans que. Ou la sa carte wana ya sanitaire. Faux un vaccin. Ou zote ou zote. Mama akoufi. Tonde kwa koufi. Ou zote oke namboka. Oke de wotala ye. Po kende. Ata awa ou zwa ki vaccin te. Me kuna tanga ou koma. Po mata oya. Ou yana zone neti ya Union Européenne. Ba zo zwa decision. Pe kota na kata na Union Européenne. Faux un na passeport sanitaire. Ba nanzambe. Mwole mou nanzambe. Yibisa kabinote makamboye. Kebo kitabo matata boboyi. Tuko koma na impossibilité ya kosala makamosus oko zwango. Po mboka na yo mokpe ko tika ngote foke na mboka na yo. Foke lo kotala likambo moko zala kat na mboka o suma ndako kuna to zala makamoko po o zo avion soke zate. E lo kote, me shikonde to zali awa pe. Yo mto zala Union Européenne, yo kutu mto zala chance ko zwango. Me so oke na mboka na pisa ba fake wana. Ah, wakou tout temps, c'est gratuit, mais kuna, oko futa combien, peu ko sala nini. Panique totale. Donc, baso bande sabato,
tozo eba te, e, nini na nini, nani na nani. Bikela mwana Yesu Masiya. Bana na nzambe. Mwani mwana nzambe yego yibisa kat na bino. Bana na nzambe e sengri bo se konfye na kat na Jezi Krist. Bino wazo kansa Yesu Masiya zilo yiba makambo te. Aibi yango te. Me elite na bine za wapi. Bomi bombi wapi. Pe bozo luka nani abundu la bine le kambo yo. Ba vaccin te. Bango basa na bentere. Bango basa na makambo na bango. Bana ba projet na bango. Awa ba société zo kangama. Awa ba hotel e kangami. Awa ba bar e kangami. Makamandene crise mondiale zako ya. Ba te bele ba gozanga misala. La preuve anike. Ba zayi go futa ba msusu misala. Ba zo futa bango. Quelque chose que Dieu me ba société. Ba zo salate ba zo futa bino. Me ba société wane lembi nango esengi faiti. E zo senga ba tonso a wibo demissionne. Bo longwa na bino pasi toko futa soute. Parce que ba société kangami. Tango. E pa tozo kende. Bo yebi. Et pas malade, on va bino boyebi. Microbe, on va souffrir. Bino boyebi. Et on va souffrir. Bino boyebi. Confiance, on va na Yesu Masiya. Confiance na Yesu Masiya. Confiance na Teko, oh non. Engai, boye. Bolongo la confiance na kat na bato. Botika ko panike. Moi, nansambe, tango a yoki li kambo. Ami pesa na Yesu Masiya. A koti pendamo bima na Yesu Masiya. A bandiko banga masumu. A tambo na nabwenge bene. A tambo na kat na kiwa. Pomo kili. Oh, tu sois vivant, tu sois loba. Et son lobe la yo. Et son te yo te. Et son monde sa yo te. Que tu sois en danger. Panique totale. Na bango moko. Oh, yo, baso traité par médecin. Bango moto yebi te. Alléluia. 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 Bana nansambe. Bikela mune Yesu Masiya. Soki to ye na kati. Na Mateya ya. De Chroniques chapitre 20. De Chroniques, chapitre 20. Bana nanzambe, Josaphat. Josaphat, mon sali ma lamo, et pas nanzambe. Mais, Josaphat, le quoi, saki ma kam ma lamo, abomaki, atindaki, bana Israël. Basala ki fete mou nene, na fete mou na asenga ki bamboka na bamboka. Baboma, babikeko. Ma kamane na nenge balanda le véritable Jésus Christ Nzambe Nanguya. Balanda ki me bamboka oye yaki pende wana ba Moab na ba Amon na ba Maonite. Trois mboka wana ba peuple wana ba sepela ki te ba yayi ko attaquer Josaphat. Ba zingeli mboka ya Israël. Josaphat ayoki penda lo kito penda ba bruit de guerre. Ajoka lo kito. Ke tozo ya. Josaphat tali likolo tali na se. Ami moni penza pamba. Abi malgen nga nazana arme nga. Men na koko bundana batote. Ba leke zbele. Pe baza makashko le kabiso. Alleluia. Bine meya Jésus Christ. Josaphat sa dini. Josaphat a consulté mboka. A bengi si bata mboka. A bengi si na ba sakoli. A bengi si na ba sali nanzame mususu. Ba vandi. Alléluia. Josaphat le bien habite là. Ba Moabito. Na ba Amonito. Na ba Maonito. Ba yeli biso bitumba. Nde tozali a to kokufa. Soki to lobito bundala na bango boye. To kokate po tozala makasi ko bundala bango ba leki biso makasi. Likambo ezali awa. Na sengi na moko. Tata, mwana, mama. Biso nyos, tozo kota jen de prière. To senga ngolou na nzambe, nzambe na nguya abundela biso tumbo po biso moko, toko kokate po muta, pesa biso mboka oyo, ezaline nzambe na nguya. Ye mta loba ki na biso na batata na biso akala, soki probleme yali bolu kakaka angayi, kolo Yesu Masiya. Ezala tango na pas, ezala na bisengo, ezala na ba peste toma malali ye, to kima pa ina ye, si kandeke to sali atozala psiko na probleme ya guerre. Alléluia. Yoka roi, makansi malama zoloba. Yoka siko makansi akadinao. Albi, si kandiri to sali, ah, foto kota, paske toko kokate, basa kisha pene, baka seza chute, to bonde la pote nzambe nanguya, asala kat nabiso. Alléluia. Bana nanzambe bikerem na Yesu Masiya, Josaphat tanga bengi si batu, niyo suba sangani, babandi siko prière,
babandi prière na jeûne de prière ba côté jeûne de prière na kat na jeûne de prière na jeûne de prière na mabondi na banzembo na koyemba bo basa suno makasi te ba moni makasi te nenge moko makam tozo vivra wa biso zo makasi bunda na ba mboko wana ndenge ni tuona makasi ya kubunda na bato ba mboko belete bazo sala ba vaccin wana tuzo na makasi te o ba koloba ya bazo sala supe ya ma be toni to koloba nini soko tumi pesi pa ina nzambete tango Josapha ba kote ba prière ba zo bonde la ba bonde ba na nzambe bikelam na Yesu Masia yawe azana bomoi Yesu azana bomoi botika ba panique botika ba panique bomi pesa na pai na Yesu Masia bo kota mo bimba na kat na Yesu Masia tango ba bandi ba prière pa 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 mosakoli moko gel mosakoli atuntuki makamba ko tuntuki bandi le lotere Moli mon ansambe pa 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 ninga ni ninga moli mon ansambe juye Seigneur a kitsi message Habibo bangere ko bote Nzambe nangu ya lobi bokene na kat na église na se bokene na kat na église bokene na kat na temple ba chantre bazala wana ba chante bo la tabela bana mon lamu bo yemba banzembo bo yembe na nzambe boko mona makamu nzamba ko sala bo banga na bino lokote mais bokene ne sika boye Ata bango ba pousani bo banga te. Alléluia. Alléluia. Ba tu mususu ba tara ko di mate ba sango benga. Ba sangisi ba chantre. Oyo ba yebi ba bandi nzembo. Nzembo moko kaka ya Yawe boboto na yo ezala seko na seko. Yawe boboto na yo ezala seko na seko. Maloba mususu te. Tango ba bondeli ba bondeli bana na nzambe. Ba maonite, ba amonite, ba moabite, peuple wana siko bazaki na guerre, nzamba kuti confusion na kana bango, bango na bango bako mouswana, yo, bango na bango, bako, ole siko bayako bundisa Josapha, bango na bango discussion koti, discussion sa bafalini, ba bomani, ba silani, Dala bi bembelali Josapha na group na ye ba vandi ba otala ba omona milinga ya moto ba omona moto zo kopela ba ke kotala boye ba silani bi bembelali ba sala ko mo 3 jours ba banda ko lokota o le banda ko ta bi bemba zo lokota nini ba o lokota bomengo o ba tola ba tika ki ba wolo ba palata ba diama ba mbongo Basaki qui trouve un jour, bah, faut qu'on s'y s'amuse pour éliquer Alléluia! Ah, tout bête l'ensemble, bah, beaucoup. Tout bête les yeux, bah, beaucoup. Bah, bondi na bangote. Bah, sali entraînementé. Kaka, bah, quotidien de prière. Kaka, bah, bondi l'insambé. Kaka, bah, yemé l'incolo, yeux, massia. Bah, zoué résultat. Bah, yéni, bah, on a bon, bah, tout en aimé tout. Bah, bondi na bangona bango. Bien aimé, yamon des jeunes de prière au Seigneur et au Pessabino. Ya, le bête tout bondé là. Bolongo la panique bobanga te bo bonde la bo senga yawe a renverser situation bo senga yawe a bongo du samakambo makambo ebongana e koma le kamusu atato za 5 atato za 10 yawe yo kaka bolongo la panique botika ko banga meme ozona maladie meme ba droit yo virus na kat na tsok na yo meme oza positif zala na kondima ko banga te oza mwana Yesu Masia albi ne soyez pas effrayé Kubange loko mokote. Meme ba njuyo to ba tume. Bonde la Yesu Masia. Ako geriri yo. Ako bimisari na kat malibulu oyo. Partout ozo tambra malade zali. Kukansate ke malade zaka pora batu msus. Partout ozo tambra malade zali. Ezan mo kilimo biba. Bibende ozo simba. Na ba tren na ba metro. Oza na chwate. Panik total men. Oza na chwate. Chwa na yo. Jezi Kriste. Boutika ko lenga ko. Boutika ko banga banga ko. Bana nanzambe. Boutelema, Yezo azala bomoi, Yezo aligi binon. Oyo bonde la kate banda ko bonde la, yo linga nzambe te banda ko linga nzambe. Alléluia. Soki to zui, na kati na bakomi, De Chroniques, chapitre 32, verset 1 à 22. Ezekias aza roi, avali na kati na mboka na ye. Roi zo sa makam malam. Ye pe na makam bike kwa sa ki ba feti moka malam. Na kat na mboka ba feti wa yastaki na ne salamate.
Nzamba saki na feti wana pote feti wana abende saki batu. Pona tina nkolo. Nkolo akumba ma asandro ma ayibi saki pe bakuma buwaka babike kuma kamanena nenge. Siko ruwa moko kumure sankeriba. Sankeriba ayoka ki makambola. Sankeriba wana. Sankeriba wana. Ruwa moko asaka nakate. Do azo tembo na bamboka nyoso azo leka. Azo boma ba peple na bango. Na ba ruwa na bango. Mboka nyoso oya leki. Mutu moko atene mela yate. Donc, soka komi kaka, arase. So, makase leki trop. Arme na ye leki makase trop. Azo lengi sa mokili mobimba. Bien aimé à Jésus-Christ. Sankeribe a yesko. Et pas Ezekias. Alebi bon, yo na yo ki yo. Outuko bo maso bebike kobato. Mais, ngana zo ya namboka na yo. Atindi. Boye biba intimidation na ba panique totale. Moussou se zalakana lettre. Omona ba tindi le lettre moko boye. Et pas le peso. Qui prenait autant de lettres d'intimidation, yo soko kevite na bo mayo o sala boye ba lettre ba menace ba tindi lettre atindi lettre ya menace pa iwapi ya Ezekias Ezekias atindi lettre albi ba ebi sege do banda ko cede po tozo zomboka na yo soki o cede te yo muto ko yeba mais na pe si yo deja délai 48 heures. Alléluia. Oh Ezekias atali le colo na se aye bébé que Sankerib souka azo boma ko boma koleka Ezekias abengi si batu abitala photo bon de l'Nzambe to ala chote bitumba ba armo za ngoye to za ngote minduki ba ngoma ngote to za ngote photo bon de l'Nzambe to kota na kata mabondi li abengi si bande ko ba kota ba prière Sankerib ayoki ya balbi oh o koti ba prière Bato yonga na bomi bamboko nga na bomi bayaka ba nzambe ba nzambe na bango moko ta telemela kinga nde nzambo ya yo akotelemela ba me nzambe ya Ezekias ayibaki tekeza ki Jésus Christ le témoin fidèle le roi vainqueur akin nzamba ko sakana ete ba sakana ba nzambe nyoso abi yo oyo nyoso na bomi ba basakina ba nzambe na bango na bomi na ba nzambe na bango yo ya yo nzambo ya yo a soutenir yo Ezekias ayibi se ba peuple abi to chamir ba chemir basali ba mir bali bibel ko basala ba posa ba botle biso ba mai bibale na biso botchana ba bibale ba chiba mir basali ba mir ba kamnyos tu Sankeri bazoya ko ya ye a telemi sikoyo luko la lettre réponse za la kite Ezekias yo kite abi siko toke Sankeri ba komi pembeni ya mboka bien aimé bazo tinda ba flèche bazo beta minduki li kolona ko lengi sana ba intimidation ko lengi sabato panique coach na kata mboka bazo kaka ba minduki tu ou po bo cede kaka ba cede sou boko cede te bino ba boye ba Ezekiel salbi rien biso to bon de la nzambe bazo bo bet era ba tu mususu bien aimé era ba tu mususu akoyela ba ngungu akolengisa covid boye na bana nzambe nusu to kuma panique boye bana nzambe ko panique te bino bozana roi des rois bozana fier Ata mikrobe toujours menango tozala ngo me Yesu makira na ye e tambo na biso ata vaksango bako tia ba tia na bango de bazo tia me makira na biso e yebinde ko kokabula mikrobe ata mikrobe a côté non bana na nzabe na Yesu masia makira na Yesu masia be lambo to mela na makila we Yesu masia yokasi ya motango bazai ko lubake Bon mais la canne lambo tata mba ko bakibo yaka bolala na bakama nzambe bo ko tsa sang de Jésus Christ na kat nanzoto ba bisho zo mona lokoli siki mais tout ça on na kat nanzoto to na nyongo na nyongo na nzambe na kat na biso soto sal bo na mote parce que ma kiza na ye e za kat na biso bien aimé Sankerib ato beta mendu ko lokola a o lengisa aso ko intimide panique tout na kat na mboka et je kesa le rien to cedete to ko cedete Ma côté prière. Prière, jeûne de prière, jeûne. Prière, prière, prière. Bah, nan zambé. Nzambé a dit ange. A tindi ange moko. A côté na kan ya Sankerib. Kan y lali. A lali se bango Sankerib. A kende, ba nan yemo ouwa, tu a kende ko boumaye. A kimi. Bien aimé pour vous dire. Même na kat na bamboka na biso to bon de la nzambe na solote
tobunda na nzambe na so bo banga pona mboka mboka na bana ba arme nucléaire mboka na bana minduki ya kosakala te mboka na bango bata basimi monde na kati na puissance na force nana ye aleki puissance à Jésus Christ parce que bozo na Jésus Christ na sur le terrain bamboka mikie mikie bamboka mboka mikie o ba Jésus Christ a refié ta na minute mais bamboka na ezo lengi sabiso bamboka na ezo bangi sabe ba pays na biso lokola bangola ba Congo ba nini bato baso lenga bien aimé, Yoka, Josapha, Yoka, Ezekias, babi tali babi koki na bangote, ba se confier na Nzambe. Bien aimé, so komi kokite se confier na Yesu Masia. Bamboka, parce que, beglise se belé ba Nzambe, ba serviteur de Dieu, belé, mais ba zo sambe na Nzambe na solote. Parce que Jésus Christ a bongo la situation. Lola, nous vous pensez que Lola est sangi ba ange. Bah ange gardien bah ça t'es bah ange y a combattant bah y a t'es bah t'es Michael écoute bah continue t'es pas hier il y a sacanagati Michael mon abat nanzambe bah nanzambe bolongo nané kubanga beaucoup de la carte ma prière soko bondi prière le sincèrement et sacana réponse tout bon de la pona ma bota tout bon de la pona ma pays. Parce que bazou luka bazou dika peke ba paniquer bamboka na biso bamboka na biso nando pe malade ya koyer kadu ba paniquer ka peuple ba ba koma paniquer ba bazana kimete hein ko lia ba bazana pasi ko lata ba toza pasi boku ka ko faire paniquer bango ko kombe so bango kimete ba chikuba ka kende wapi vaccin na bino peto yebite na bafrique chikuba ko chikuba ko combien et puis boteka te bino ba bambongo bo ba mbongo na bino ba vaccin na ngona bo kangi yango me bo ko neka wili so ba nini bo bi mate bo vanda na bamboka na bino. Tu vas te payer n'importe quoi, ma vanda. Et ça va comme l'ensemble. Ne soyez pas effrayés quand vous entendrez parler de guerre. Ce boyau qui va guerre, boyau qui va soulèvement, ma camarade, bolingaté. Jésus-Christ, Azana Katnabo Moi, Azana Katnabino, Ao Tambourabino, Azana Bino, Ao vigiler. Vigilance. Ma ange, Azana Katnatera. Tozana Bango. Bazo surveille, Ndaku yampate moko na moko. Ndaku na yo, Yebaga teza surveille na ange. Botika ba discussion na katna bandaku na bino. Botika ko swan na bandaku na bino. Boko kimi sa modemu na nzambi na katna bandaku na bino. Parce que na moma oyo, ba misu na bandaku ba kumi ko discuter, na ba moma oyo ba kumi ko swan na ba moma oyo ya dike tranquillité. Na moma oyo, ba bazo réfléchir, ba bazo ko, mais le lot yo bité. Ah ba variant yo changer, ma kamizo changer, to yo bité. Ba na nzambi. Ba na ba ki classe ba zumi to yo bité so ye nango, a koti nango, a bimi nango. Papa pensa wana tamsa sala mo mama ladi moko zana kat nanzo na ye kala mo mama ladi wana sujwe pou ekote na poumon mutaki panique totale mais bino boko ko paniquer jamais parce que bozana Jésus Christ bozana Saint Esprit bien aimé en Jésus Christ na Luc 13 31 à 33 bazo yiko faire paniquer Jésus zotea a otea lo sakola yiko paniquer faire paniquer ye ba biso ande zotea ona keba erode ko boma yo erode zo luka yo erode Jésus Christ a seda quitté a bien bon azo dinga bomanga bokende ko yebisa ye renard a bengi renard a bokende ko yebisa renard wana kenda zalia ona otea lelo lobi 3 jours ki na kosi sa mission na ngai ngonga ne ko ka kitte. Oh, Jésus-Christ a quitté, a se proclamé roi. Et puis, il y a un roi, mais il y a un roi des rois. Il y a un roi des rois. Il y a un roi des rois. Il y a un roi. A matin, il y a un roi des rois. Il y a un roi. Yo, sakana. Il y a un sakana, Yesu Masia. Il y a un Yesu, il y a un roi, il y a un keko. Allah la pongi, to Yesu a un bon moi. To Yesu a un mona. To Yesu a un roi. Yo, Yesu. Kaka nzambo ya sale laki yo, Yesu a sale laki yo. Tishi kwa zali. Covid te mteko lengi sa Yesu Masia. Covid te yo mteko kimi sa Yesu Masia. Non! Jésus Christ est là. Mais seulement zo senga kat na yo. Vraiment, okota, ozonga, omimoni sa. Okota mbimba kat na yo. Oh! Hey! Wana nzambe. Proverbe 25 verset 8. Ekoumi. Vivre sans mirail, c'est vivre sans protection. Moutouye a vivaka, sans qu'il y ait la protection, te mire za katnaite, dans vivre net moutakoufa. Donc, yo suko yo za la katna moukine, wana protection te, wana Jésus Christ, protection de nan,
Jésus-Christ. Tant que l'on a l'amouki, Jésus-Christ regarde na yo. Vraie protection, yewana. Pourquoi vous paniquez? Oui, vous avez beaucoup paniqué, mais tant que vous paniquez, oh, mais, dans la prière, après ça, il y a une prière. Tout le monde est là. S'il faut que gêner. Quand on a 4 dans le monde, non. On a pris la faune à côté de son bonheur, on a 4 dans le monde, parce que, oh, on a 4 dans le monde. Ça ne va pas. Ça ne va pas, parce que tu es l'obité. Parce que, comme on appelle mon maman, qui est un vaccin, on peut être en le quoi va varier, il y a tant de choses sur ma caste. Il y a un qui a un vaccin. Et lui qui a un Jésus Massia. Parce que tu évites l'obé ni ma comme chose, il y a. Il y a un ni les gens qui ont un mokili. Oh, ben, non, ça mais il y a un Jésus Massia. Botika, botika kobanga, botika kobanga, bobanga tchoujouté. Le mot à kobanga, on a un zambé. Boaka ma bolongo katnayo. Ton anaboligo. Banda ko sunga bato, batra passe. Sunga basali nansambe oyo bazo tamba na kata kimia ozo bondela bazo gêner pona bino bazo lela pona bino yangwana kakabana nansambe me bato mukili o bazo bambongo na bazo banga mbongo na bango bao banga bambongo ezala ba bank bao banga bandaku na bango batongi bao banga bazo mwaete po bazo luka ba ekonomi na bambongo na bazo to bato na bazo to bato balinga bazo koteka michoputi bazo koteka siko ba organe na zote siko bibembe nege ba ba kamata ba organe bo ni bozo ba organe ya siko ba pe ba komo kufe bela ye bo jwa siko ba bibi ba linga mi chopo ba tu ya nzoto bo linga ba organe na ba repo bo zo ri ba re siko bibembe pe yango nege bela le bo jwa siko bo kabola to ta so bo pe so banane et puis ba organe yango bo pe sa e komo infecté na microbe yo ka mukili ko faire paniquer ba tu ko faire satan koti na kat na likambo pona ko bebe so ba na nzambe me bino bozo ye bate oyo azo mo na nzambe azo ko ye ba ki non. Nzambe na nguya Yesu masia ako epargne pa ko bomba o pa o yaye o ko bomba na sima ko bange lo kote ko za paniquete ata bado bi voyage te pote ah boye boye boko yo ka ba communiquer ndenga na ndenga ya ko faire paniquer bato ezali makama oui malade ezali to boite malade ezali makama nene mais moi na nzambe ko za paniquete ko kuma lokola do bozo bate bato mso so le ba mso so lia bien te ba mso ko banga banga bako o banga nini o banga nini yo mwana Yesu masia. Au combat, Yahweh, azo soigné, azo tala. Ao tala, bamsou, ambouté, bamsou, batu chakara. Donc, kaka, il est qui? Yahweh, chiko, azo sa makam na ye. Mais, bawe a ye. Jamais, ko, ako tika bawe a ye, ta ko lâche, bako de, yukasi nzamba lâche, bino. Yukasi, yahweh, kopo sa ba santu na ye. Soko sa la kamakam malamu, soko sa de la kanzabe, yahweh, yibi kopo sa la ma pate na ye, soki moke, soki moke, soki moke, soki moke, te. Kerema, bon, qui kat na barwa, tant que les kamwe, ah, bien aimé à Jésus Christ. Paul na kat na prison, na sila, tant que bakaniba na kat na prison, pas pour la salini. Bateli kakeke, panique na kat na prison, pas bakaniba on a les kamwe en zambé, bakaniba on a les kamna, bakaniba on a kamwe en zambé. Babondelinane, kayawe, babondelinane, nabanzembo, babano yemba, bazoye, babel, ah, bato bao derange, bakrake tonini, bakrake pona Yesu Masia, tant que bazoye, babel, prison salini, bourrou. Prison quoi et quoi? Ha ha! Osa gana kat nan. Baso ki moudou kite, baso le kote, kaka na kobonde la. Ye moko Paul, baso takeye na batu, baso lakile mabe. Ako me shikamo batu, koutu souke 40 personnes. Et batu, basa liye jeune, ya, basa liye jeune de prière, pour Paul akoufa. Ya 40 jours, 40 nuits. Ba kote 40 jours kapo, babo ma Paul, yoka. Pour Paul akoufa. Paul ka wana. Vipère dans Zamba, une grande zone, c'était pour vipère à Akangi a souillé. Pour la tchèbe, secoué. Mini à vipère, yoko go résister. N'a même 5 minutes de koufi. Bazo, c'est la Paul à koufi. Bamoni, Paul est gardé au tambour. Ma qui l'a Saint-Esprit. Yoko si mini à vipère, kogali na corona. Mini à vipère, kogali na corona. Pour vipère, tant que je suis au gagné, on a vimbi. On a vimbamba la moko. Ou koufa sur les champs. Ou ça a déjouté.
Mais Paul y a la tambour parce que ma kilo zaki na kat nan zot na ye na micro bona et ko sale lokta parce que ye mo ko yesu masal bitte to ko tambour na micro ya bango ya ba scorpion to ko tambour na micro ya nyo ka to nya tabango venez mo côté ko sale bisu mabe corona pe ko sale ma bété to zo melango to liango to tambour na ngo et ça na biso me ko buma biso te et ko buma yo pe te pour zo moi nan zambe alors moi nan zambe nyo sa au dessus. Il y a mille mounios, il y a des microbes mounios. Vous avez le corona. Corona, tu as un peu corona, tu as un peu de corona, tu as corona, tu as un peu de corona, corona, batou, bazo, linga, bataba, nanzabete, bakota, na bonzambe, babonde, lanzambe, babonde, Jésus-Christ, bakomona, bo, soumi, akimia. Vous avez la nyongo, namoutou, bundoki, au tigaraté, mais vous voyez, parce que vous avez tigaté, mais dans le moment où vous payez, vous payez, non. Ma kambo na kosa na wote na tiki nanga, na tiki nanga omela makila batu, na tiki mananga kibundumba, na tiki kofinga batu, kotonga batu, na tiki abi defa defa, kufuta banyonga batu te, komela batu, karangai, kotonga batu, kofinga batu, na tiki nanga makambo, posa na tiki yango te, eza problem, oui, eko za la problem pou na tina na yo, posa na problem na batu, me soki o ye pena kat na bonzame, o lene na kat yizu basia, apè sa kaka kimia, boyo ki ba roa batali, ba mi koki na bango te, batali ba gauche batali droite ba bitoko kokate nit ba mboka na biso ba mboka na biso na Afrique otali ba botali botali bo bundela wapi ba pays zo lingo zo menace biso ba pays wana tala bazala ba arme sur nucléaire ba sa sur mindu ba na ba vion na makamane mbe pa yesu maso même ba vion na bango même ba arme ba bombe na bango ba zango yesu masia et le côté ko ce que tu bondes les pendant la carte dans mboka le corps ba Congo na makamozo na carte dans Congo ba sal na nzambe pesa ya solo ba teremi to ko ta prière ba proclamer prière na carte na pays le corps à Congo prière moko par exemple il y a un mois il y a deux semaines que besoin est tolé là beaucoup mona makam na mboka on est changé quoi beaucoup mona makam bo ino mona na mboka est changé parce que bato ba to pona ona ba sa na bumu na bango ba sa ka po ba so bambo na ba sa ba sal na nzambe te Baba charlata, basa pour un intérêt, basa un intérêt en boka te, basa un intérêt na bango, ba ye ba bango, ba kamande na ninge. Mais on soubonde la te pour yawa sala, yawa yoga pe batande gona te. Et nous, on y a soule kaka, souki penta bo kout na kat na bonzambe, sankere li biye wana yebisi yeti. A yebisi na li jeke salbi, ah, banzambe ya batu nyo soba peyi nyo soba ligi banzambe na bango na bomi bango, nde nzambe na mouta kotele me, a kotele me langa. Or ka yeba kete nzambe ya Ezekias, nde Jésus-Christ. Le témoin fidèle, le roi vainqueur, Adonai, El Shaddai, Jehovah Jireh, Jehovah Shalom, Jehovah Nissi, Tikenedu, Nde Yewana, Atelemi, Asimbi et Tumba. Bon, Nanzambe, Basakanaka, Baso Sakana Milimo, mais Oya Yezu Masewa, Munguna Lengaka, Munguna Lengaka, Ibake Kuna. Soko meki, kende pena malamu, pasko soko ke malamu te, oko mwona ba retour na yo. Bangwana, ba mwabiti, ba nani, ba mwaoniti, ba sangani, groupa ndenge na ndenge, ba ye ba bundisa Josapha, me prière, nzaba koti bango confusion, anja kiti, confusion na bango, ba shirani na bango na bango, tikate ba yinyo, ba zo luka yo, ba shirani na bango na bango, tikate ba to, ba zo sara, miyangu na kat na mokili, ba bunda na bango na bango, bako sira na bango na bango bango moko bako bomo na bango na bango bango moko bazo sala intérêt pona tina ba bebe sa peuple na nzambe ba bebe sa pays na nzambe ba pays wana pe ekozo na confusion na kombo na Yesu Masia o bazo luka pote ba faire trembler sa na nzambe ba faire paniquer peuple de Dieu asa na kat na kingate pays nyosu wana ba continue bango na ba peuple na bango ba koza na confusion au nom du Seigneur Jésus Christ ba Ba na zo basala kimete, bato ba bonde la te, beglise ba kanga, basala bo basala. Oui. Mais so ki beglise so ba ba kangi, eza ya nzambe penda ya solo. Ah. Bien aimé. Foti te, e singeli pe kanga ma paske. Ban kombrema ile kagi tro. Na ba mbuteyaj, beglise ti ba mbuteyaj. Ya bo zumo na bana na zambe. Tele ma ba sambele na beglise ba mbuteyaj, na beglise ba kombrema. Baso yi bate sou di kamboye, bako mi panike. Ba nan so baso yi bate. Siko yi bakambe, bine bo tira ki mi tema bakambe, bo kou mi saka. Asa boye, alikolo, asa moto, asa bo. Covid yango yo Covid yango, bo benga bango yi, me ou kambi. Tela na hôpital kuna na bicha. Tela kuna na salpetriere, bato batondi na COVID-19. Bo mongou yana yo, yo kondo ba, awo yi soka oke.
non, on est zama comme Nzambe. Mais Nzambe on va ngai. Nzambe on touche ngai. Bana Nzambe bikele mona Yesu Masia. Kora mona bino. Longola kobanga. Longola kobanga. Zana kat na kimia. Kora mona bino. Kora shunga bino. Kora zana bino. Moli mona Nzambe zala kat na bino. E simba bino. E bate la bino. Bobange le côté. Bobange le côté. Bokiango bana Nzambe. Kora mona bino. Kora zana bino. Jeûne de prière. Mouta tikate. Jeûne de prière. Oh, et toujours ça, la bisognos. Bisognos, toujours bon dans l'ensemble. Abongo la citation. Abongo la panique na kat na bato. Yahweh, même va vacciner, va zolo, va ozo, ozo, te. Mais Yahweh vacciner biso. Yahweh vacciner biso. Parce que le sou, zolo, va vacciner, wana. Nama kamouki, zolo, va passe na passe. Mais vacciner Saint-Esprit. A continuer sous kotchaba dose na yé na kat na zot na bon moi, na bino. Nde. Lundi le 8 février. Ti le 12 vendredi le 9 février de 6h à 18h ko liate ko melate ba prière boye biango ya pese sala yango sala jeune wana sala chama botra kat na prière chama famille na prière chama pays na kat na prière ko la ko batela bino asunga bino na banzi boyo ki yango ko la mona bino bolongo la ko banga bana Nzambe. Botere mangui. Amen. Yahweh mokonji nangu ya tikate. Obatela mabota na yo, sunga mabota na yo, sunga bana na yo. Kolenga panique totale. E koti na kati na bana na yo. Oye wabengi. Kobanga ya somo. Somo e koti na mire wabana na yo. Muta longo laka kobanga ezali yo. Muta longo laka somo ezali yo. Yahweh. Nandimite tata yo kobatela bana na yo sunga bango. Ataba luki bango. Ataba yangi bango miyango. Ataba sali bango mabe. Nengo yolo bina pisom. 21. Bako longa te. Bako longa te. 21 de 2021. Pisom mwone zali pisom yabana roi. Bana bako jubazanga genoko te. Mubatele ya solo batele bana na yo. Yoka mabondile bango. Simba bango partout batali. Oba nalagile bapongi lamusa bango. Koti samoli mo ya ya vaincre la carte na bango babanga te panique le mwakati na bango nandimite yo pamboli moko na mango moko nandimite simbili bota moko na moko nandimite ko batra ba mboka oyo basala makoki te oyo moye ba va vaccin on ezate vaccin na biso sali yo po elike na carte na bato ba komi ko panique pe ko ba profiter ba bebi sa mokili ba profiter basala ba economie pe ba commerce na bango pour ko bebi sa mokili nde vaccin na biso sali yo nde saint esprit o vacciner peuple na yo. Nandibito tche ange gardien na kati na moko na moko. Pe o bazala bo pito. Bazala bo pito ba vandi. Bazala ba malade. Bazala be sika ya malade. Tika te ribondi liyo ekome na bango. O longo na bango na kati na sika wana. O susuri sa bango ba zonga na kati na bandako na bango. Na mabota na bango. Pe bazuma tanga. Bazuma problema liyo mabota wana na maboko na yo tata. Batela yom to yubi niko batela. Batela mokili. Yo kama wa yo kangolu. Kotera kakabok. Que ce n'était que tellement soumouté, ce que tellement soumouté, n'a pas bika. Le bika, c'est le carapagne na yo. Tata, zong sa confiance na yo na katabana na yo. Yo kama wa zong ali susu. Tata, yezu ma si a kanisa ma kile na yo, soupana ki pa bate, batuba bika, bazobo mo ina seko, bazo de kimia, batatola. Nandimite li bon de yo yo. Oyo bazana microbe na moma oyo. Oyo pe bazana, na ba virus na katna zon na bon, ezako longwa, pezo kima. Tikate Saint-Esprit mon abamo. Tikate. Soki bako luka bana na yo. Bakuta bango soufte. Na banda bango me bakuta yo mou mobimba. Ozo ko represente bango. Soki ba luki bango bango mona bango te. Ba mona makila na yo. Ba mona mbuya na yo. Mo bateli ya solo. Na lubi bango. Amen. Amen. Zambe na lula. Yesu Masia. Amona yo. Asuma yo. Jésus en a quatre na. Bozala ki bongo na quatre na chaîne na bina télévision Agis Zapembele TV. Na équipe na ye mobimba. Bo s'abonner. Bo comme ba membre. Bo aimer pe bo partager matéa oyo. Bo partager yango. Bo kabola yango.
Nzambena lola awazana bino. Je vous remercie beaucoup. Amen. Yesu 2000 ans oyo ma pamboli nan